Numéro kaka na likolo. Lokolo yango baotamaka na yango na nzoto. Ozala kitoko meme ntina ntongo. Oyo, oh, chéri, nayebi eloko nini ekokabola ngai na yo te. Jamais nakozela mbanda. Et puis nayebi ke nabala mwasi moko fidèle. Mais bébé, eh, chéri, nabala mwasi moko fidèle. Nayebi ke yo. Quoi? Quoi? Non, ya naotala. Oh. Elinga koadmire, oyebi très bien. Oza na retard, faut kikinki mosala. Bon. Je t'aime, chérie. Moi aussi. Ne traîne pas, tu me manques déjà. Oh là là. Pondu nalunaki kaka samedi prochain, ta ndenge ekauki. Nani yango azosubila ngai na bilanga awa oyo ayibi kikoso te? Buza mabuma naganga ndenge. Tala pondo oyo, samedi prochain nalunaki yango, ta ndenge ekauki. Bamoi nyonso ebima mikolo oyo, omona yango te, ebeta na pasi. Siko pondo ekauka te ndeni? To na moi masuba wana na kotia yo moto ya poussière. Siko so ezalaki ngamu na suba ye, kasi asuba vena masuba moto. Nazwi yango wapi? Lobi okenda ola libanda, oketisa Valentin, okenda libanda. Zuba mwana tata notike ye mwana ndako, yo okenda na mobali lisusu libanda. Oza mayele te. Na age noko ezalaka sevana te. Eyo okenda osala. Oh mudilo, obimi wapi? Fallait tosala lelo, tosali te. Oh, nini? Nga nazalaki. Mpo ndenge bato bazodeklare mpo na génocide ya loi ya Rwanda, bato bazotambola, bazosala bamarche. Ville eza somo, bana moto batomboki. Yango na profite na bino, naleki na papa ava nazonga ndako. Soki biso moko tobundi te, nani baobundi? Oui, c'est ça qui tozoloba ke non, Congolais debout. Bapoliticien na biso mpe tozotalela, apparemment on dirait baokipe mabumu na bana na bango na bafamille na bango. Ben oui. Mzee alobaki: "Prenez-vous en charge." Oui, prenez-vous en charge. Prenez-vous en charge wana ezaka mpona Fati te, eza mpona ngai na yo. Oui. En dehors ya son honorable Jean Ngoyi Mbuzi. Likofi ya Tiango. Likofi ya Tiango. Lancez-la. Oza bien? Bibalala ya. Ah oui. Akina ola na sepa. Ndozo te. Ni. Kaka ndenge alalaki, ndenge ya yili. Noir. Ah, blanc. Ouais, ah, c'est Valentin, Valentin Benza. Mobali napesi ye fe ya funéraire. Oh! Oh, namoni yango atia eza sembe. Oh! Mobali nayili ye fleur. Que son âme repose en paix. Merde! Alingi assassiner biso? Naboyi na ngai. Ayibi ne bafleur te. Ebosi koso moto ayebi bafleur te, sani asomi nga ana bongolo, sikoyo ayeli nga na boya. Donc, donc, ça propose osala bapatisi. Nabi fleur ya funéraire. Merde! Merde, c'est pas normal. Negangeleke kutu. Oui, vieux. Oui, vieux. Oh, mais son excellence, nga naza na kanda koleka yo. Nga naza na kanda koleka. Comment bakobenga na nani Luvumbu? Hein? Donc balakisi biso directement face na bango ke baza contre biso. Est-ce que vraiment moyen ezali te? Et son excellence, oyebisa mpenza le président de la République tokotela Barwandais makolo mpenza baule baule ti Rwanda. Oui. Yebisa ye, yebisa ye. Ya passe nga, passe nga ye. Akati eza nani, son excellence Kabulo Mutabenga. Ah, Kabulo. Oui, mpona pecho ya Rwanda oyo ndenge babengani ye wana. Nani? Luvumbu. Oui. Babengani ye, donc balakisi biso mpenza ke non, baza na haine na biso. Ah, baza mabe. Mais biso Eric Tuti avanda. Abeta na quartier ya te. Yoyoka kombo Eric Tuti. Aza wapi? Aza wapi sikoyo? Alongwa deja, akenda na mboka na bango. Sikoyo Kagame asipili te ndenge asalaki buyi. Ah! Soki ezake bango babundisa biso te, ndeni Kagame asepela te. Ah! Eza bango. Eza bango. Eza bango. Eza bango. Eza bango. Bayetaka na fair play. Moto atibi na ye asipili. Ntango Ronaldinho atiaka bi, atie boye. Nani ebinganaka ye? Ata Messi ntango atiaka boye, nani alinganaka ye? Ata nani oyo Drogba ntango asalaka boye, nani alinganaka ye? Moto ya moto ata na ndenge na ye akosepela bi na ye. Ye asipi te ndenge Luvubu atiaki boye. Eza sini mabe te, ngo elakisa ke bazoboma bacongolais, bozomona bozoloba te. Bozoloba te. Po akangi monoko. Papa, eloko nalingaka ke j'ai un papa très intelligent. Oh. Oui. Ngai ntango na banda olambela Mobutu anda oyisaka makambo ebele. Osalela papa eloko kolia. Kisanga mono. Papa ye. Papa. Alala libanda, alambela nga alala libanda. Ebongo esala nini yango? Nakende olia biloko alobi. Nga mono olamba. Nabengelo papa ya biso, nabengelo papa ya biso, nabengelo papa ya biso, nabengelo papa ya biso. Alo papa te kutuna lor te solo alela nini? Yaka papa, yaka, yaka epalaka sikoyo, zaka papa, yaka sikoyo. Papa, papa oye, papa oye. Nini yango? Nani akufi? Balini yao na yo. Yo na nani awa? Ana nani awa? Modelo. Ozolela nini awa? Ye. Nini yango? Ye. Aseni. Aseni. Ye. Eh. Chuku chuku. Ha? Chuku chuku. Be. Ngamona mwana. Chuku chuku be. Be pita. Be. Chuku chuku be zani. Ah papa. Longwa. Allez longwa awa. Papa zo comprendre ma loba. Papa. Ah. Chuku chuku. Be. Chuku chuku. Be. Ah. Nalobanga problème ngo eza na nini? Na ndeko ebala. Papa. Mbaya oye. Yeah. Papa, moza mutu. Oyo sa chuku chuku be hao. Eza bongo te. Yo za. Yo. Ah papa. Papa. Ah bas. Yo. Ah biki. Ah. Yo mwasa libala. Mobali eyoka muna mobali. Sepela kasi. Sepela papa. Hein? Tala yo yeba quantité mai babaki. Tala yo yeba quantité mai babaki. Oh, oui papa, yo ya mokolo oyeba. Oh papa. Tango abimisa ngo. Oh lokolo papa. Hein? Lokolo moto ekotaki Papa, ngai. décision. Ah! Tala ye papa, tala ye. Mais papa akenda ye. Nivana, Nivana. Yo pina mwasi tubali na mbongo. Ndumba. Usaki ndumba na kati ya ndako vraiment. Akende papa. Ndumba akende penza. Ozwi ba décision Akende. bien. Akende Kende, kende. Yo, Kende bima, ndumba. aloba na sisi oloba. Ndumba. Na sisi oloba. Oh, ndena aloba nanu. Akende abima. Bimisa biloko na ye. Papa, asi ala sisi oloba. Ke sisi Eh, le. oh, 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 okende. Oh, okende sisi oloba te. Oh, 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 okende, oh, Afanda Kende. Ndumba. Kenda. Kende. Akende. Nakobenga yo susu ekende na bino na bango kende. Ozwi ba décision bwa mobali. Libala yo. Ndumba. Akutawa te. Nga sisi oloba te yo okende. Libala yo. Ndumba. Nga sisi oloba nanu te yo okende. Ndumba ekobo. Sisa Oke ba susu te. Okende susu te beta. Beta. Oh. Oke susu te. Hein? Oke susu te papa oke susu te. Ake susu te. Lokola nga na sisi oloba te ya wela okende. Oke susu te. Sisa, sisa, luba, sisa luba. Nabengani yo. Hein. Mais oke susu te. Ake susu te. Oui papa. Comment expliquer nga na sisi oloba nanu te ya okende. Oh. Azenga sisi oloba. Dejo fia ah luba, sisa. Livana. Hein. Osali nga yango. Hein. Mwasi mabe. Ozolinga batia Ndumba. lokolo. Hein? Mpo na bisenga te nakeluka bamama matete. Pourquoi bisenga te nakeluka bamama matete nga mpe nakoma lokolo. Olingaka nde lokolo? Tikala kasi. Hein? Nakeluka bamama matete. Modelo. Otikala te. Bima, abima. Ndumba ata natuni nakosa mpe kindumba lokola yo te ndoko libala. Okuta te. So okuti alobanga nga te. So okuti awa nakozwa yo. So meko okota nakozwa yo. Mobali nanga esabi na tika. Yoka ta soni. Eh, oh, boni. Yo. Kotula ya pasi eh. Apesi nga bidon. Babi na milango kaka. Ndambu mpona koma pe lokolo. Lokola ngo babotamaka nango na nzoto. Modelo. Akende ko. Modelo yo lingi ye. Ah modelo eh. Yo mwazo kanina mbai mozokanga mayakenda te. Tozali awa, tozali awa. Oh, akulese na mon amour que son âme repose en paix. Merde! Alingi assassiner. Naboyi na ngai, naboyi, naboyi na ngai, naboyi. Naboyi na ngai. Boyi na ngai, naboyi.